biso banso bayi babengi biso ba combattant bayi babengi biso ba résistant na yebite po muta bundele ko le faza ka muta papa ngbanda wana poser question la bata papa ngbanda est-ce que mutu nyoso azo bunda il faut reconnaître ya papa ngbanda mais lelo autant to bandi ko landele faut to landa ba pa ya bandeko o basala ki bolamu mabe balobi to bwaka to zwa bolamu papa ngbanda lelo asali éveil patriotique azongisi éveil ya balumumba. Ce n'est pas dit que éveil ezalaki te éveil ezalaki po balumumba tokuti bango bakufi calciner lumumba za ngelo te. Ce n'est pas dit que éveil ezalaki te éveil ezali po tokuti ba Tshisekedi wa mulu ba empoisonner bango. Cela veut dire batu moko pe bazaki na éveil patriotique o baba ndeko bunda po na mboka Congo. Ozomona tangu ba Tshisekedi bako bundisa papa Mobutu Sese Seko wana ngbanda akota Mobutu te. C'est comme papa ngbanda badeko sala éveil nini on a peut koloba mabe et que tozali awa moi je suis de Martin Fayulu Madidi. Parce que ngai tangu na yeko bimise longilanga nazwa courage ya kosangisa ba mama ya moto mojali nani papa na ngai Martin Fayulu Madidi tangu tozali ko yase na limete nde archange fumuki mbangu ma Paris na likolo ya moto tozo ya poto koma na SD ona SD zano ya mukena ntoko mikula te tozali ko ya na nzela namoni mutu bo abimeli nga na katikati motoriste kabu ya ngai yaka to ko matami balembale namoni mutu bo abimeli nga na katikati elongi bo yo nani abina nga mvuluzi. Je n'ai jamais été kimbangiste bomba la moko a s'incarner na kati nanga na yebisika kabu ya ngabi kabu ya talanga la misu tozota mbona mvuluzi kabu ya bi yo mvuluzi wapi biso to ka mvuluzi mtalo bango Daniel Safu yo ngabi te talanga yinyoso la koloba lo talanga la misu tozala mvuluzi quelque chose de bon etangu tomoni makambu ya mfumu Fayulu bani ko tengama. Qu'est-ce qu'on a fait? Nayebisie Martin Fayulu m'a dit tu perdras par ta propre faute l'héritage que Dieu t'a donné. Nalobaka yango pour la nini. On critique les faits. Pour président Yebake, il a été élu, il y a banana yete, il y a ndaku na yete, il y a fadente, il y a mboka na yebandunute, mais il a élu président de la République démocratique du Congo. Pas un sentiment na yete, mais un sentiment ya nzambe tata. Ndatinda qui est pas un changement. Alors tant que tu critiques ka bongo, il faut Martin Fayulu batuna yeba beta biso, il faut na ke na fadente et c'est la kota raté la kota ka. Mon les critiques parce que to moni akela combat ya kolala. Bemba gombo. Lo sako bokulaka. C'est mon papa. José Makila, c'est mon papa à moi. Mais je le critique. José Makila, José Makila, c'est mon père à moi. Maintenant, quand tout est à la télévision, à l'embongo, à Moyibi, c'est qu'il peut pas s'ambissayer. Ce que tu vas dire, que Oyazan de Konangai, Ngana Kote Laye, Atana Mabena Malamu, Toko Bundate. Biso Oyo, Ngaba Finga Kangai, Namakambo Longo Bene Longo Banite. Mais to konzima yango pour l'année, ezali opinion ya mutu. Mais to bongisa, mais lelo king ba komi ko finga ye mona li chombe, ba komi ko finga ye king oyo akeba, king oyo asala boye. Siko to lingi to yeba, bango bata papa honorer Ngbanda, po balingi siko ba saler comme papa honorer Ngbanda. Est-ce que drapeau ya Paris ko ezala la Congo? Tant que ça la marche na ba combat à Paris quoi ça la invisible c'est quoi à Paris quoi ça ya 4 to ya libanda combat to ko ça ya 4 to ya libanda papa Ngbanda a écrit oui on accepte à ça biso fait à conscience oui mais wapi bata Paris ko la Congo bazala ka te quand nous souffrons ba salir pe comme papa Ngbanda te to ça la bitumba individualité te c'est par là que diviser aux gens en République démocratique du Congo to lobi Paris ko c'est la 15 ya nini mais ndeko moko abenga ka bolingo commémorer comme papa Ngbanda on n'en disconvient pas mais tant on peut bolingi bo salelo comme ko ya bongo bomi tuna est-ce que na Kinshasa exercer sa papa Ngbanda ça be boko sa papa Ngbanda papa bakosa kao ngala za mwana océan de la presse ya mai na Kinshasa ata drapeau à Paris ko tele makate bato Paris ko babundaka te soko lingi bato babundelo ya bosolo benga biso to sola la yo papa to sala makambo to ko sala ponga la zala posa na yo mais ba contre la divergence wala to za bokulaka ko contre la makambo wana te wala za koko na yo azamona na yo abundaka komba na ye kitoko et alinde bato Paris ko ya Kinshasa sont de fainéants.
Beauté Balandi à 3W plus Claire Télévision, la chaîne de la vérité. Grâce à une fois de plus, on a numéro ainsi qu'à la maman océan de la presse congolaise. De méga koso, on a plein d'actualités. Aujourd'hui, on a vu le province à Kinshasa, des confinements, il y a commune ya Gombe, il fallait se mettre mais il s'est limité. Gouverneur Jean-Tine Ngobila le déconfiné Salema, général Sylvain Kassongo a boyi déconfinement et Salema qui dirige qui n'amboka oyo. To meka ko so appelle affaire Kabound paye $2000 oyo tangama baba qui là ba député nyonso na parlement to meka ko so l'appelle ouais paye Pierre Lumbi to meka ko so l'appelle qu'est-ce qui ne va pas entre les résistants et les résistances to la commune de parti ba résistants en ville province ya Kinshasa peut-être meka ko so appelle comme il y a 15 ans il y a à Parico. Sans plus tarder, je dis un grand merci à mon réalisateur Popol Ayombele Simaïbilili, Balobi, Joël Kombe, on a mon cordon Opi, on a Pedro Kosimobali Mbiji depuis Allemagne. Je dis directement bonjour à mon invité, bonjour Maman Océane. Bonjour Grâce Ntumba, moi et toi. Oui, toi, biche. Ah, bim, pas moi. Mais pas ces aliments ma casse pour la nini, Grâce Nanga. Ok, mes condoléances, oui. Merci. Et puis, ils allaient payer un botama. Le 12 juin, Tiffany Babotama qui le 13 juin. Tiffany Lilas, encore une fois, joyeux anniversaire à Botamamba. Maman Béatrice Loko, mais pas ces amakas à l'Ikambozo, les Kayaba résistants à la République démocratique du Congo, Gracia. Ils ont pu s'en passer na ba résistant, il y a papa Mbanda. Maman, c'est un tour comme place, Wana. Mais qui m'a foutu excuse à la comata, mais comme place, Wana. Maman, Océane, le mois lundi, ils sont que commune à Gombe, ils allaient déconfiner. Mais il n'y a pas si à commune que non, gouverneur le que non, commune qui a déconfiné, Sylvain Kassongo au Azali général, il y a province, il y a Kinshasa, à ses côtés, il y a déconfinement, petit cycle déconfinement à Gombe, qui dirige qui n'a pas Mboka oyo eza dirigé na Hippolyte Kanamba alias Joseph Kabila, Mboka oyo eza dirigé par les Rwandais, Mboka oyo eza la kati ya occupation congolais nani azui motolete ya ko diriger Mboka la biso pamba te président Martin Fayulu Madidi oyo ba votaki na peuple congolais ba occident ba kokai ko nzeba yango tela ningi batu balanda na bokebi parce que grâce à l'ipasipe Martin to ko sala ka bémission batu bayiki ba ko yeba ba pasi na biso te batu ebele ba ko mona ka bisengo na bango tango ba ko mona biso mbayi biskato la kate ba ko yeba to bikarandeni bana na biso bazala ka wapi libota na biso ezala ka wapi bande ko na biso bazala pese to kutanaka tala netinga bona bungisi grand frère nanga propre on azolo baboy mbele nazo ke matanga na ko batama ana sali dejo na komukula te po bato na bayoka ke matanga na zali na la communiquer ba onke to la matanga ka bande ko ba bete bato sola kala ba ba téléphone ba poto ba koma ba siya bato mabepo ya ko landa ba ninga kuna matanga ba ke ko sala trouble heureusement dejo anga molimo mo centre ba ngana kendete na yeko ke ne lobi ba ba soda ba yake ba yeko lukao. Tu te rends compte la likambwana. Comment voulez-vous que bato ba ko bunda ba ko sala ka biso mabe poto ko dinoso ba sanité. Ya ngona lingina sembola penza na emiso bo kata makam nanga te bolo ba nyoso na ko bata 40 minutes bo pesa ngata. Po bo kata ka pe ba maloba ba biso. To finga ka Félix te. Félix ali makila ya monoko la ngai. Félix c'est mon grand frère. Azali mwana ya papa Tshisekedi wa Mulumba. Aza ndeko la ngai. Quelque part je suis Luba. Mais les gens ne comprennent pas. Moi, je suis Luba. Vous comprenez? Na mboka langa la princesse. Pour la lignée à chef coutumier. Mais quand je parle de mon frère Félix, ce n'est pas dit qu'il a une été. C'est parce que je le critique pour Ayeba. Et c'est parce que le lot au Félix a dit qu'on a raison au tout le belakaye. A commis qu'on a la raison. Et c'est l'ingé sengo. Le Félix a dit qu'on fait la sous. Félix a fait le comme la Covid-19 faisait à l'Okuta, la République démocratique du Congo. D'un côté, la mission de zone de la Covid-19, battu à Félix, on menace à poison. Tu vas finir par comment la Félix. Et aujourd'hui, Félix n'a pas passé au Yakosakalate. Yomoko Tokoloba. Ngobila à répondre à Félix. Oazamu Konzinae, ministre intérieur, Azamu Konzi. Il y a gouvernement, il y a Bango, il y a Ngobila, mais Ngobila est sala Israël na yo. Pour la fongolate. Le peuple, to tomboli Bango to lobi Ngobila faut tout l'accès que to sala mokili. Ba to ba quitter sur le terrain, na ba maman, na ba papa ne fort automobiliser ki Bango. Et boyo comme on a liwa ya mwana wana. Je ne pense pas ba to la poto ba tindeli maman moi na mbongo.
je ne pense pas batindi te ndenge bazana bazolandaka batindi te bato basepelaka la révolution congolaise esalama makila emonana lelo la famille na ye batindi mbongo te bolandanga na bokebi ngobila lobi na kofungola kasongo oyo aronflaka ron lokola nyama alobi na kofungola te sikoyo nyonso na bakopese nani peuple congolais esengeli sikoyo peuple congolais sa nini abima. Mais est-ce que le peuple congolais a bima na nzela na ba divergence na ba division parce que toyebi que Félix a kokate sikoyo Félix pe akolobela kasongo te ngobila batami alobi iyo moto ya ngobila po kasongo alaka pe moto ya Hippolyte Kanambe a l'armée nyonso moi na Congo ya Hippolyte Kanambe justice nyonso moni ya Congo ya Hippolyte Kanambe batu nyonso baza la pouvoir lelo ya Hippolyte Kanambe Félix azali kaka e popoloko ya pamba o ya telema po asala na ye eloko moko te tango moni ke Félix a comprendre que te makambo ba mamo se ba ko betaka mbela butu moi ba na raison bato baza nzinga nga ba ko sanga fachibe na lingi suna za fachibe tonte na lingi la buka beto wana na bimisa Hippolyte Kanambe mais pona longa likamone sengena ke lokoluka bande kolanga esengo selinga lisuya koyoka langage ya Moïse Katumbi ponga lobaka bosolo ngaso mutalobi mabe na koloba mabe ata koboko boya mabe na ngeko mabe parce que nzambe tatanda lobi makamane ya mabe yoko comme ça makamanga bola muté parce que je travaille en communication avec mon créateur donc yoko comme ça makamanga bola muté na yebisaka bato atabilo bondimi Félix lelo ngalo kola la communiquer na nzambe tata na kotika la kontima Félix te pas ko diriger te bato ya Félix bandimi balobi iyo makambo lobaki osea mais yaka pene na biso nga bina koyoko ya te po soki na ye pene na bino bato bako comprendre te ke na ko sala mission ya nzambe tata bato bako mona lokwa na ye ko lia falanga po congolais bongola ka bato mais biso mission na biso ya liete Congo bika ya ko lia falanga te ya li ata ko to kufi mais to kufa na livre ya buku ya nzambe la zala me ya bato mokili te soki ya combat ya bato mokili ko sala te parce que monde za na ingratitude ko sakala te bandima ka bato te baza boye pile face mais toko sala ponza balobi kende zetinda langa ndeko langa to beleli to lobby mais enfin lelo to kopesa quand même piste à solution oyo na Félix il est d'accord mais kaka la mission oyo kebele ba critiquer bato mabe o balingaka Congo te po makambo to kotambola boy Congo na kobika te bato bana mpoto bana bango bakolia malamu bazaki na confinement ya solo ezala na poto me bapesi bango misolo mais confinement le côté la République démocratique du Congo bato bakolia te siko nani azala pasi ya moto oya kolia to oya kolia te yango mituna na kotuna bango siko tango boko tinda kalikambo boko raisonner que yo moni mwana fiston za pembe lolo bile fiston aujourd'hui tu vas aller à l'école fiston on va comme ça on paye fiston de l'argent mais awa Jenny nanga bafutaka ete awa Jenny nanga akotanga te mais moto ya bongo yo lingo tukanga lisusu osolo ta Félix akokokelo kote oleto simba liboko biso boko to na division poto ko sala mindele ke bako diviser biso ndeko langa soki to intimider kasongo te kasongo ko banga peuple congolais te soki to intimider na Hippolyte Kanambe te bako banga biso te ba rube wana ti bako sakala biso be po mutu moko ta zui frappe congolais alors mener ça tourne biso ke to sala to zali boke moko poto kitaka sur le terrain ya ko kende ko boya ka likambo ya ba mama bako nyoko siko est-ce que Félix azo comprendre makambo Félix awanga na kina yebila ngote awanga la pole pa obanga kinga kati il faut biso beto épauler Félix na ko banga na ye tokoki ka to modire yete ke koloba Félix ozui entre temps tozo ba Félix ozui famille ya Félix muso ko liambongo malgré entourage ko kufa misusu eko kende mais Félix akosoma bampango Félix akolia il faut ce que peuple congolais to s'organiser pour to silisa likamona ya humiliation kaka so bayoki nga malamu toyoka kisango moya pasi eliwa ya Pierre Lumbi wazai kumutu moko ya mayele makasi ya mboka na biso aksi atiki biso kaka boyi yako na libota na ye kasi na yebi ke bakolobelo kote liwa na Congo na ne 2020 oyo ya Monsieur Tshisekedi mon frère et comme les biso social liwa eza isute soki mutakufi bakanye na sachet ngaboko me bachaki frère na nga na sachet so tozanga $50 balobi bacha na sachet bakoma COVID-19 vous voyez République démocratique du Congo
tolobi bokoki ko na sachete. Est-ce que Félix a yebi makambo na ta yebi yango makoloba te parce que Félix a côté na cop nyoso bato ba yebi mais to lukande solution le to bundaka po lelo papa lelo akei boye bato amayele bako sila moto amayele soka za pembe na Félix komo na yeko sila ndeko na ngai nakoloba boye atako Félix akozala contre yango te et ali poison de ko circuler koro poison eko circuler ba kolinga kolongola ba congolais ya mayele tango yo congolais ko kota la ba divergence na kolukaka ba tsana ba virgule o bande koloba koloba la minoko po kanga biso la problème te to koloba nde to bunda po ne koloba biso Congo to telema biso nyonso longo kolukaka ba tsana longo la kolukela nga ba virgule ba point ba nini biloko na to koluka yango soki Congo ebongi tala lolenge ya losilo na Congo ndenge bato bako sila siko kaka la ngamba Félix bo siko so to lobi ku Félix na coronavirus wala c'est que to fingi était parce que ce entourage mobimba et ko kufa la coronavirus et ali maladie ezali contagieuse bo siko na yebisi bino contamination nango ezali la 3 minutes à pamba bo boni Félix ça nango te c'est que lobi to lobo ko to ko Félix akufi bo soki lelo Félix akufi na temps oyo Kabila bimi boye na ba piona ye bo lingi bo ça c'est pe bo so Congo na temps oyo to ko so Congo te to zela ka Félix akufa te to bongisa to bongana poto zala batu malamu libota John Numbi bino pe botele mabo se révolutionner na liwande ko la bino biso to kopia blo maboko maman c'est 15 ans ya pareko kala tito to kinina papa honoré Ngwanda to fêté 15 ans ya pareko maman c'est ya notre qui entre bino ba résistant bunungu eskozala la résistance ezaya ko kabwana to ezaka kamoko. Vraiment maman grâce à tika nzamba pambola yo po eteli kamboa na yo kopesa nga pinzoli na miso e ko sala biso pasi to ko mona ete bato ebele ba ko yebate yambola répondre na likambo yo po na lingi bato nyonso ya pariko balanda ngai bato ya papa honoré Ngwanda balanda ngai pe bato ya Martin Fayulu balanda ngai bato ya Bemba Gombo balanda ngai bato ya Moïse Katumbi balanda ngai bato ya Félix Tshisekedi balanda ngai bato ya Kabila balanda ngai bato ya oake aza la prison bakoluka okangena Kamere balanda ngai po ete bango bato basi mokili po Congo esengeli tambola ba parti wana po bango balingi yango mais yambola kota na likambo yango na lina lobala bango likambo moko boye les grands zingankuvo aux la contre yango tena Edgar Wamba omoni likambo lisuba lisuba zaki français zaki nationalité français tango lisuba zongi la bitumala sasunge so simbite politique mabe lisuba ayei na mpoto na France bisiku ezali ekolo waye bolandanga malamu likambo na oloba botala ndeli ba africain ba onyo ko la biso na ba occidentaux bayambi lisuba sali interview kaka po lisuba lobaki ete na biso ba africain bato bazonyo ko la biso baza ba occidentaux aussi longtemps bango bako sepela kate na moto peuple alingi Congo et Afrique eko bonga kate pour la nini nous sommes dirigés par l'occidentaux ba français ba bengana lisuba na France lisuba kenda na Angleterre o comprendre loko wala po kaka lisuba a dénoncer bango mais ba PC nationalité mais ba bengane na mboka la bango donc cela veut dire que tango bino ba congolais bosa na mikila ba paya bino ba africain en général ba mendele wana ba kolinga bino te cause ya konyoko na biso ya l'États d'Amérique ba bandi banya na Mobutu na côté sikola likambo ya papa Honoré Ngwanda ba yoki kinge mabe parce que na ko loba directement na ndeko la ngai King Bukele po likambo ko koya na émission asala ki la plus claire biso banso bayi babengi biso ba combattant bayi babengi biso ba résistant na yebite po muta bundele ko le faza ka muta papa Ngwanda wana poser question la bata papa Ngwanda est-ce que mutu nyoso azo bunda faut reconnaître ya papa Ngwanda na yebite soki mutu peut-être alobi que moi je reconnais pas papa Ngwanda la combat langa est-ce que c'est un péché ça veut dire nous sommes colonisés tous on ka la colonie biso tous bundela mais or kingi alobi bongote ndeko nanga à l'expliquer lolenge kani résistant et bandit mama ki pavita a résister na bitumbala ye abande ko boya na ebite mo résistance ango soki eza ko signifie nini mama ki pavita tanga bundi bitumba ya ko boya ke mabele na nga ya Congo royaume Congo ko bunga te
et sengeli biso to tikala abane ko sala nini asali résistance contre batuana kinga cité mama ki pavita papa Simo Kimbangu akufeli pona nini parce que a résister tant bato balingi ba pimela congolais bozuna eza ndunda mondela lobila congolais o eza bolole bomaka moye mutu mwindo ali yango eza te Kimbangu lobite o ezali ndunda ya malamu ekopeso santé résistance à papa Kimbangu yango wana ba annualité negampeta il a résisté na mabe parce que alobi ngai kombo ya nzambe na ngai ekobunga te bango balingi baloba ne longola cheneti baba kanza basala ki résistance contre Mindele babomi pour parce que babile kata chapelle alobi la kata te il a résisté bon a évité résistance au gezelo konene mais kinga lobi lisusu alobi je reconnais papa Ngwanda en tant que résistant ou aye ko sala éveil ce qui se côté na combat ya papa Ngwanda Terminator combat ya papa Honoré ezali même combat oba alkuti ba Lumumba basalaki yango parce que papa Honoré za mukolo Lumumba te je ne sais pas ba âge na bango mais Lumumba tozomona lit na ye ezali na ba papa Bula ona kele ko so matanga na ya kufa lit na ye ezali na ba Gizenga ba papa Gizenga lit na ye ezali na ba papa ola ba besusu ba peut-être ba Tshisekedi ceux qui bazalaki mais je vois que okomona na ba Lumumba exercer sa papa Tshisekedi des alités. Aujourd'hui na kati ya combat mutula mutaza na idole na ye naza ko sembola poto comprendre ezali divergence te mais ezali mutula mutaza na idole na ye okotuna mutu boye yo ye combat pona ne mutu muso yebiso ngai Tshisekedi effectivement ngai nazui éveil ya conscience et pas papa Tshisekedi wa Mulumba okay. Idole na ngai ezalaki mama na ngai nani Eve Bazaiba okay. Tangu mama Eva koloba nga na tali et puis yebe mutasali nga la sala droit mama Eve Bazaiba tangu na yeko yoka kazala ka juriste nga na yeko sala communication de tinda ya Nzambe je n'ai pas fait la communication moi je fais les droits na yeko sala 3 ans na ipen pour les tinda ya Nzambe la zaki na ngape libanda ya mboka nga la longwe ala 2006 na kanda tangu pour la zaki observatrice ya élection tangu Bemba ateki biso maponami et comme Kabila na oka kana mboka la bima na yeko zonga après 2011 ndela yeko zonga mais sikoyo est-ce que ngana yebaki papa combat ya papa Honoré Ngwanda na yebaki yango te parce que nazaki na makambo wana te mais na yebaki papa Honoré Ngwanda na kati ya impère mais lelo autant to bandi ko landele faut to landa ba pa ya bandeko o basalaki bolamu mabe balobi to bwaka to zwa bolamu papa Ngwanda lelo asali éveil patriotique azongisi éveil ya balumumba. Ce n'est pas dit que éveil ezalaki te éveil ezalaki po balumumba tokuti bango bakufi calciner lumumba za na ngelo te. Ce n'est pas dit que éveil ezalaki te éveil ezali po tokuti ba Tshisekedi wa Mulumba ba empoisonner bango. Cela veut dire batu boko pe bazaki na éveil patriotique o baba ne ko bunda po la mboka Congo. Ozomona tangu ba Tshisekedi bako bundisa papa Mobutu Sese Seko wana Ngwanda akota Mobutu te. C'est quoi papa Ngwanda ba de ko sala éveil nini on a peut ko loba mabe eli mabe te ba pesa biso te simbisi moko ya mabe po ba ko diviser résistance. Nous reconnaîtrons papa Ngwanda attaque à sali éveil à résistance ndekolanga king la landi penza émission na ya salaki alobi abengi papa Ngwanda lokola équipe par renaissance à faire comprendre la bato po ba yebake lokola imanezalaki na papa langai o komonena na otako kufa na yolo wala maître Toro erba kaboli pesa nga tempo eloko ko boma biso siko yango pe eko diviser bato ko mona boye Julio kinge banani to eko pesa na bilongi mabe pour une incompréhension yango ne éclairer vraiment opinion bande ko langai surtout ya papa Ngwanda bolanda ko pela bo kebi to zala kala bino bien en tout cas dimaso makambo ekomi e bangisi nga na ko bangisa lelo ndenge to zali awa moi je suis de Martin Fayulu Madidi. Parce que ngai tangu na yeko bimiselongi langa nazwa courage ya ko sangisa ba mama ya moto mojali c'est le jour nazo ya makamba ya ki ya papa langa infoma bwala le prophète nani papa ngai Martin Fayulu Madidi tangu tozali ko ya sena limete nde Archange Fumu Kimbangu ma Paris na likolo ya moto tozo ya poto koma na SD ona SD zano ya mukena ntoko mikula te tozali koya na nzela namoni mutu boka bimelinga na katikati motoriste kabu ya ngai yaka to ko matami mbale namoni mutu boka bimelinga na katikati elongi bo yo nani abina nga mvuluzi
Je n'ai jamais été kimbangiste. Bumba la moko a s'incarner na kati nanga. Na yebisika kabuya ngabi kabuya talanga la miso tozota mwana mvuluzi. Kabuya bi oh yo mvuluzi wapi biso toyoka mvuluzi mtalobango Daniel Safu. Yo ngabi te talanga yinyoso la kolobalo talanga la miso tozala mvuluzi. Quelque chose de bon. Tokei tokomi na SD tokutaka bato tuluku muke. Mondele moko. Poto bana mvuluzi la kisanga ke nazala kati na bino pe boko kele makamaki toko ya changement ya Congo mondele la benga. Madame la journaliste vient. Tu pars à l'aéroport, à l'eau, et là, c'est un journaliste, c'est bis. Toi qui es tout le monde, tu as motuka tito kenda, bato ba botama lo kwa bambinzo. Pela bané ko zana mona réaction à président. Tant que président qui t'a embrassé ma bella comme si nzambe dans le bis que vouloir aller. Biso bazala ki wala bato babenga mtakisi. Mais na biso bangote, moi je n'ai jamais connu Fumuki Mbangu. Mais yenda yelingai. Cela veut dire Eli à Congo yé. Wana kuna basala élection te. Nde par là, ngai na créé SID la Est. Et c'est Martin Fayulu la pesa ngai eloko. C'est par là que la comme ça Martin Fayulu m'a dit dans lobby c'est le Saint-Esprit qui m'a convaincu parce que je vis l'archange Fumuki Mbangu le puissant prophète de Baindo. Aye na nzoto langa s'incarna. C'est par là na yekoloba que non, il était vraiment envoyé de Dieu. Nde la bali koloba la Martin Fayulu m'a dit. Mais na lobela Martin Fayulu m'a dit ngala Martin Fayulu m'a dit tokuta la combien de fois. Ayo kinga peut-être océan de la presse. Mais boy de vie peut-être ne me connaît pas. Mais na côté landa kune na saliwa etolia ma yebinga ite. Mais tango to moni makambu ya mfumu Fayulu bani ko tengama. Qu'est-ce qu'on a fait? Na yebisi Martin Fayulu m'a dit tu perdras par ta propre faute l'héritage que Dieu t'a donné. Na lobaka yango pour la nini. On critique les faits. Pour président Yebake, il a été élu, il y a banana été, il y a ndaku na été, il y a fadente, il y a mboka na yebandunute, mais il a élu président de la République démocratique du Congo. Pas un sentiment na été, mais un sentiment ya nzambe tata. Ndatinda qui est pas un changement. Alors tant que tu critiques bongo, il faut Martin Fayulu batuna yeba beta biso. Il faut là que na fadente et c'est la côte raté la côte ka. Mon les critique parce que ton moni a quel combat ya kolala. Bemba gombo. Le sako bokulaka. C'est mon papa. José Makila, c'est mon papa à moi. Mais je le critique. José Makila, José Makila, c'est mon père à moi. Maintenant, quand tout est à la télévision, à Lembongo, à Moyibi, c'est qu'il peut pas s'embissayer. Ce que tu vas dire, que Oyazan Dekonangai, Ngana Kote Laye, Atana Mabena Malamu, Toko Bundate. Biso Oyo, Ngaba Finga Kangai, Namakambo Longo Bene Longo Banite. Mais to konzima yango pour l'année, ils ont opinion ya mutu. Mais to bongisa, mais lelo king ba komi ko finga ye mona li chombe, ba komi ko finga ye king oyo akeba, king oyo asala boye. Siko to lingi to yeba, bango bata papa Honoré Ngbanda, po balingi siko ba salir comme papa Honoré Ngbanda. Est-ce que drapeau ya Parico ezalaka na Congo? Ezalaka te? Bango il faut batuna batula bango ya Parico que pour la nini ba existaka te. Tant to sala ka ba marche na ba combat, a Parico ezalaka invisible. Siko a Parico ezalaka ya kati to ya libanda. Combat to ko sala ya kati to ya libanda. Papa Ngbanda a écrit, oui on accepte. A sali biso fait à conscience oui, mais wapi bata Parico la Congo. Bazalaka te quand nous souffrons. Toza ko kende ko bunde tumba biso so to lingi visibilité. Kinga sali kaka interpeller kaka lobi, papa Honoré Ngbanda iyo na combat na yo mais yebisa batu oyo bazali ko représenter ana Kinshasa ba bimaka bata papa Ngbanda babanga kaka bobisa bata Martin Fayulu to banga ate poani bata IDPS babanga ate poani bata ya Bemba babanga ate poani bata banani babanga ate to lingi biso to za longo poto boyi mutu boko ya ko régner tango biso to ko souffrir to kufisa bana nga kufisa bana wa mwana nga 16 ans kufa wa mwana nga ba pasole ba testikil batu ba yebi ngaba ko lukanga na ko kima boye mwana nga peke crise ba meme na ngale ma santé so ba beta eloko la yebakate na kufisa mwana nga ya 16 ans na lela été na komate mais pour la République démocratique du Congo naza ba lacrymogène to la xana na ba télévision ba tâche na nango makolange beba na mipende nga minene ka loko yemen ko la takilote te mais sikoyo tango bino boko finga kabiso ndenge wana sikoyo ça pour biso beto finga ba na télévision c'est pas notre éducation nous nous combattre pour la libération de la République démocratique du Congo en tout cas la za desi nazo le balikambo oyo Serge Ayebiango eza na mutu moko ya Parico kaka ya papa Ngbanda qui m'a appelé pour kosa ngai bakanganga Mosabu natangi kombo na yeso papa Ngbanda yebia tu na ye mais c'est ngana lobango na télévision je dis ça parce que batangmbanda babandi ko toucher babandi ko finga ba salir pe comme papa Ngbanda te to ça la bitumba individualité te c'est par là que division zo jandé en République démocratique du Congo muto na kosanga o tshela bano $50 na senga ete na luka ete
abandi koluka manœuvre mutu zonga la western ti balinga bakanga Serge compagnie ni wana bilo bozoluka ko sa biso mabe. Est-ce que c'est comme ça que tu as libéré Congo? Ndena yoko bise na senga mbongo wana te bana nga pe bakufaka nzala te pa ba yoko senga yo. Mais pourquoi olingi osala biso j'ai mabe bongo? Et soki bakanga ki mwana ya batu asali tentative la 3 fois soki bakanga ki ye ozomona biloko bongo mais ya mi bengelo binga na za muta papa ngwana la kumisaka. Il faut pas salir le nom de papa Ngwanda. Bino bato bozali na sima ya papa Ngwanda bo salir kombo ya papa Ngwanda te na biloko ya mike. King afingi papa Ngwanda te. King alobika ka bo solo mais tant musu bilo bo saisir yango mabe yango ngo osena yeko sembola. Combattre boy division. On a besoin de papa Ngwanda, on a besoin de tout le monde. Ba papa o baebi Congo, o ba bunda bitumbala Congo et surtout papa Ngwanda parce que y a la sécurité à Zaïre. Et là comment que changer ba Congo. En tout cas bande ko la biso so bo fingi King, nous sommes pas de cœur avec vous. Bolinga biso pe tozong sabilo ma finga te parce que to wana minoko o e tobuka pe o e tolaka o ezala be tonji penza o bokonzima te. Alors je vous en prie, bo bebi c'est la biso combattre. Bon bébé c'est la batu bitumba te boya ko diviser bisote et puis mutu o azo sala bongo to yebi na Kinshasa alors to averti bilo poto beta ye to yebi alors to lingi te ke to beta ye poto koma la makambo siko biso to ke na justice po bakanga biso bien. Nous voulons pas ba guerre wana en tout cas to boyango King n'a rien à voir avec makambo la bino afingi batu ya nini te to yokaki ke pariko lingi sepela tolobi pariko ko sepela 15 ya nini mais ndeko moko abenga ki bolingo ko commémorer comme papa Ngwanda on n'en disconvient pas mais tant on peut bolingi bo salelo komoko ya bongo bo mituna est-ce que na Kinshasa exercer sa papa Ngwanda zabe boko sa papa Ngwanda papa bakosa kao ngala za mwana océan de la presse ya mai na Kinshasa ata drapeau pariko tele makate bato pariko babundaka te soko lingi bato babundelo ya bosolo benga biso to sola la yo papa to sala makambo to ko sala ponga la zala posa na yo mais ba koto la ba divergence wala to za bokulaka ko kota la makambo wana te wala za koko na yo aza mwana na yo abundaka komba na ye kitoko et alinde bato pariko ya Kinshasa sont de fainéants. Merci maman Océane. Ndeko Balandi a plus clair télévision parce que comme maman Océane elle a parlé vraiment avec son cœur boyo ki pendingi asi ko lobelango maman Océane toujours qui est na chuter to ko vendre na suka émission na biso question ya suka poto kabwana makambo oyo lekana kuna na palais du peuple il y a affaire ya $2000 fallait qu'il va baxila ba député national tant Jean-Marc Abunda lobi laisser makambo so lekana kuna palais du peuple où ensemble nous déjà likabongo ka yango to solo bomoni ke tant to ko loba bo azala ngamba bo azala ngamba bande ko langai division eza malamu te politique ya ko déstabiliser ka baninga po yo sauter likolo mutu la bango eza malamu te c'est pas ça le combat. Moi je parle avec mon cœur ndende ko langa lobi et puis nazolo ba parce que nazalaka mwana oya pona moi je suis loin de Dieu, je suis élu de Dieu, je parle de la part de mon Seigneur et il n'est pas contre ce que moi je dis kaka yo soko boy po ko mona makaba ko kokisama ba division o na ba divergence na ko yo kaka batu mabe yango nde kaboli biso ndeko langa muta pesa monso eza ndeko langa Félix na Marc Abund eza idepes nde bandima ki na 7000 oyo ba député bazwaka ba baxela ba encore 2000 ba koma na 9000 mais ba sonja ki na le peuple d'abord te tala biloko ngo zo bo mamboka yango wana tangu to ko lo ba pe ba to idepes ba ko kapisa mabe ba fingi biso ba fan pa Jean-Marc ba fingi biso de susu oko to éclairer kaka opinion ke na sens ke batu ba yeba makambo nini ezali ko salama siko motion na bango ba député mususu ba komi lelo ko bebana ba député za nini non plus ya 2000 ngai na kitaki la se ya mai ndenge la koluka ba information c'est quoi je te le dis oh la bagi la opesa piste solution ta musu batu musu ba koyoka ngamabe na anticiper mbala moko po TV zangonga grâce à langa Congo eza ya ko beba pe ya kopola envoyer le Congo bato ba profiter lelo oyo eza bato ya Hippolyte Kanamba et Joseph Kabila. Ce sont les Rwandais n'entourage na les Congolais au baza pona Hippolyte Kanamba bango bato ba vivre lelo na côté ya Félix Do ba vivre te Félix eboka lia kimbongo lembongo tokoli mesiko ekomi ko sanzisa ye ba kake MCP bona loke Félix a kokate entourage de sa Félix ba kokelo côté mutako cha mutu ba doda na COVID-19 sikoyo esengo ya Félix ya Lénine akende ko luka bakatumbi asolna bango na sepena ba Moïse Katumbi po ani ba reconnaître Martin Fayulu Madidi Katumbi alobi Félix biso peuple alingi biso te tozo landa opinion ya peuple toza mal aimé zonga epa ya Fayulu soko zonga epa ya Fayulu osolela ndeko no Fayulu compromis obino bokozwa nde yango esunga mboka
omoni eloko biso tozolinga siko tokenda bakambo na mikolo mezali koya siko banani bakobundisa biso sikoyo nos frères congolais rwandais o bazali na Sénat balingi te koyoka kombo ya mosengo mindele ba Occident balingi te koyoka kombo ya mosengo balingi sikoyo basala makasi babundisa bakotsa potanage ozomona na sikoyo ya bitumba bakobunda bango na bango ponani assassin de la République démocratique du Congo mais c'est le crash azwa sikoyo esika wana pona nini baboma biso ba congolais. Alors nos frères congolais tant oyo ezali ya koswana te tant oyo ezali ba division te ezali ba parti prêté onga muta fayulu onga mutu ya bemba onga mutu ya nani toza na besoin ya biso to sanga lesanga soko za congolais un vrai congolais du sang na libi ba métissage te pota musu yo mama no azaki ngani papa no azaki ngani ko ka société ngande la zaboy na papa na mama motolo ekatama na Congo central na lim congolaise na ali moluba na ali mo swahili na ali mo Congo na ali mo ngala donc bité na ngani so mine ya langue nationale na ngana nazali na ali Jeannette té mais ce qu'on ça les vrais congolais lokolanga oyo zo ka passe ya bandeko ba kokufa la este oyo za la souci na bango o mindele ba ki ko pesa bango Covid-19 mandaté par Mindele c'est pas Félix qui dirige c'est les Rwandais et les Occidentaux et les Américains au bilo bete na maboko. Ils sont pas pour nous. Batola basangani lelo. Et puis ngande la zabo YouTube lango c'est du Congo, c'est toujours menacé. Balingi yango te poni ba tchebiso na ba liste noire na ba ndeko la biso congolais o ba kota la kata YouTube ba sala front commun ba ko bundisa biso pour la vérité to salaka to zota ngwelete. Mais yebana yebisa bino. Moi je suis loin de Dieu. Naza mwana mutoka. Bakoko kangate mutoto wa muzungu ndenge na aliao naza mwana ya nzambe tata nakufa na zonga inike mapo la Congo debo kokangate naza parmi ba liste ba mort ya Saint Joseph et ba camarade ba monanga na vivante parce que c'est la volonté divine. Attention, tu es na combat pour la aventure, tu es pour s'enrichir, tu es na combat pour la libération ya ba yindo tout. Na betel bino likambali suba o lelo akele en Angleterre. Ça veut dire toza na souci Afrique. Ezonga mobimba, toza na paix, maloba ya mfumu kimba ko kisama. Yango tozo lo baboy. Mon mfumu wa bola Martin Fayulu Madidi. Ko repousser mututé pour la sentiment. Ko repousser mututé pour la mabe. Yo kande ko na walinga yebsonini. C'est ça pour la bien-être ya peuple. Yara ko yebisa biso mfumu wa bala tango zozonga. To benga na ba occupant. Nous voulons tout étendu à la République démocratique du Congo à la libre. To boy ba Covid-19 il y a le couteau ba to ba kufa boy. Alors quant à toi Félix, ne change pas ton opinion pour aussi au souki. Décision aujourd'hui, ezali ya bien pour le kosunga mboka malgré le mal que tu as commis, aujourd'hui temps ko changer, que Dieu vous bénisse. Asimboka kandenge wala continuez et nous serons derrière toi pour na ko bengana Hippolyte Kanambe. Mais botika makambu ya lokuta oyo ezali ko sala mate ba américain ba ko aider bino te ni ba français ni ba belge bazala posa ya ruine na bino. Alors bino tout to sangisa maele na biso pour la libération de la République démocratique du Congo. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup maman Céane, que Dieu vous bénisse. Merci Nathan pour disposer qui a mabisoto on dit ma kito ya yo na chaîne na biso plus clair télévision. Moi le bana soka juste en 2 lignes pour to ko kana ka bana na yo. Vraiment ezengeli la motema langa pambate opesenga le sous confiance ko yambanga pe na yebike ba abonné na biso plus clair télévision ba kolanda biso pe ndeko basunga ka biso en tout cas boko tana likam na biso parce que ba ko déranger la ba chaîne na biso pambate balingi to lo ba makamamboka te mais to ko bundaka ka lokola Congo za ya biso noso to ko lo bato yiba fiti la biso to zakala ba pembeni mais esengolo so ya makasi ezali pambate Félix à comprendre que sengeli azala bato ifalaka azala bango bisika kimaki et alaki ndakimaki mbula ne balé yango to lobi to sambela pour la Félix na moment oyo ya côté sikoyo to libérer mboka pour to libérer yango te ba boma Félix na Kabila bitumbe ko ya encore makasi to keti 2023 to reconduire ye pour yeba ko soutenir na ba américain na ba français na ba belge ba la posa ya minéraux pour bango ba rené en tout cas bandeko ya Paris ko bolanda pa na bokebi na fingi binote na lobika bosolo pe na éclairer pour bomona ete to kabola te to za la bomoko bolongola bokulaka mbanda la makambo ya mabe ali penza mokonzi pe mokulaka oyo soki akoke na biso lolenge to kokende boye to ko bika malamu kasi boko tsa kombola ye na ba dispute ya meke te pe na mafingu te na sengi na bilo penza kimia nzambe tata engela mitema na bino
tous à objet à dispute plutôt tout simba les boko pour Congo et qui bien Congo et bani okena laisser quoi lango to boy penza bato babe bakota la kati poto comme so bito ba biso la biso te to akila Félix to longi Félix c'est quoi to kene po to benga la Kabila to chama kanesi wana. Merci beaucoup maman Océane, merci na bino nyonso ba besoin ki libaku ya kota la biso sur la chaîne de la vérité plus Clair Télévision ceux qui zakimbano le besoin kota la biso ko bo santé na ko s'abonner ko commenter ko liker pourquoi pas aussi partager aussi nos émissions et ko ça la biso ki to kopele ngi makasi ceux qui peut suivre ces ali comme la biso na numéro affiché. C'est à écran, vous comprenez, c'est Océan de la Presse. Vous comprenez, vous nous y assis, Kozala Awa et le mot Nabiso. Je vous dis vraiment un grand merci à mon réalisateur, Popo Layombe Nassima Bilili, Balobi, Antoine Menda depuis Paris. Un gros bisou à toi. Je vous ai naturalisé français. Monsieur Poto Napoto, ma maman chérie, mère. Jackie des colonnes, Yayo P, grâce Tumba. On va se voir dans le numéro Yassika. Bye.